Salut, bonjour, bonsoir, ça dépend ya heure oyo émission na biso ekuteli biso la famille. Vraiment toza wana kaka comme d'habitude parce que l'actualité nous oblige. Eh, biso na bino tosigna contrat vraiment ya koya kopesa bino bainformation oyo etali baartiste na biso, oyo vraiment etali bacomédien et puis baartiste mosusu, précisément ya Bellevue Kandi la patrona. Eh, balobi ye nde poutine na bango. Oyo vraiment ezali chaîne na bino ya sika, chaîne na bino moko oyo ye vraiment. Bandeko na nga, tosengi na biso topusana kaka pembeni bachaîne mosusu, topusana mwa mokia. Eh, chaîne na biso mpe ya sika ekota, ezwa mwa esika evanda pour que eya kopesa message nango. Voilà la famille, vraiment oyo akoti pour la première fois na chaîne na biso, abonne-toi, bosabonner, bopartager et puis n'oubliez pas ya kocliquer na cloche ya notification pour qu'à chaque fois soki totie vidéo na biso, ekomela yo. Vraiment la famille, toza wana mpo na bino. Babi chaîne na bino ya sika, Famille Libota News TV. Eh, Famille Libota News TV eye na nini? E voilà la famille, eye vraiment na banews ya solosolo ya Famille Libota. Awa place wapi tokodécortiquer bafilme na biso, place wapi tokosala baanalyse ya bafilme na biso. Vraiment à chaque fois banda koleka, tokoyaka koloba le pour, le contre. Toza wana vraiment mpona kopousser kaka Bellevue Kandi la patrona akende liboso, topousse visibilité na ye parce que aza mama na biso oyo tolingaka mingi. En tout cas ezosenga fo tosala baeffort, tobimisa baénergie mpona ye, ekozala elengi mingi mpona biso. Voilà la famille, vraiment bosabonner et puis toyeli bino nini? J'espère que bokomona titre na kotika bino na bolanda Demer Nyangi, bolanda nanu makambo eza a et puis to Mais biso vraiment sur tout ce qui se passe, même si mama Bellevue aza na temps ya koloba te, temps ya korépondre te, mais au moins à travers yo tokozwa une réponse mpona baquestion nyonso bato bazokotuna. Azokoloba nini pour tout ce qui se passe? Parce que le Congolais nyonso, misu na bango eza braqué sur ye. Aolobela oyo te mpo azomona yango te. Biso nde totalela ye. Azomona te? Mama Bellevue aza na telefone te? Akozala na telefone, ata botindeli ye, otala ne te. Po tosi topekisi ye kotala biloko wana. Aza soki amoni kaka bakomi Bellevue afinga, atalaka te po topekisi ye. Biso moko totalaka. Nayebisaki ye déjà, yo kotala te mpo oyo batindeli wana, nga mo mpe na nango. Donc biso kaka nde toloba, yo oloba te. Bellevue avivaka na monde nini et puis asupporta biloko ndenge nini? Parce que na ndenge mpenza yaki bomutu boye, c'est difficile mpona kosurmonter babiloko wana nyonso. Ouais, c'est difficile, mais après, il faudrait être bien entouré. Elle est entourée de bonnes personnes. Elle a un homme qui l'aime, qui prend bien soin d'elle. En tout cas. Pardon. Donc, Pardon, pardon, pardon. Ozocontinue na panso et puis okobandela phrase yango. Namoni ndeti ezali nga gu, esali gu makasi, esali gu. Donc, je disais, elle est très bien entourée. Très bien. Elle a un homme qui l'aime, qui prend soin d'elle, qui fait à ce que babiloko nyonso oyo so ezokóma na réseaux sociaux, ezopesa eza opportunité de plus ya kocajoler lisusu, kotia na confort sentimental oyo aza nango besoin. Très bien. Donc plus bosacharne sur ye, plus akokóma esu bébé na maboko ya bébé na ye sikoyo. Donc voilà, et elle est entourée des personnes qui la soutiennent beaucoup spirituellement, dans la prière, moralement, physiquement et puis financièrement mpe. Mpo nde eza boso bofingi ye, batindeli, basali transfert, basali virement neti boye. Surprise moko ozali na Saint Valentin par son amoureux, eza ya kosaka na kuku te, ayebi te. Me biso toyebi deyaki ezomwa kanda ezozela ye, parce que so ayoki ka nde bafingi mwasi ye, alela lesbienne na ye wana fort. Alela ye ka mwasi ni ka ndenge baobeleka lesbienne ye, yayeka bongo kaka. So mpe abi azalaki na mibali ebele, ye ka bongo kaka. Donc azoprépare mpena cadeau moko na Saint Valentin kofisa bato motema. Très bien. Est-ce que avec tout ça, le rumeur oyo ezali na place publique ekoki mpe kotia mama Bellevue na badoute te vis-à-vis de ses collègues ya théâtre? Bacollègue ya théâtre wapi? Oyo bato ozokomona bazokoleka na betando eke, entre autres bagrand-mère Thérésia, bandeko ebele ebele. S'il te plaît, tika otanga ba bamikala la retraite wana. Ah, ok, ok, je retire en tout cas. Moto abandi kimukala na age ya menopause yango osala biloko ya kosala wana tika otanga nao ba menopause na kimukala nalobi boye nde baza wana bayaka na ndako ya Bellevue te po ke babima na Bellevue eza ya basi eza na mibali bayaka na Bellevue pona bayaka na epa Bellevue pona tourner Pour le travail. na fin ya tournage bafutaka bango fermer la porte du couloir. Donc bayaka na tournage ya Bellevue a tourner na film Azwi cachet na ye. Très bien. Tu vois? Alors quand les gens pensent que makambo baoloba mm. frustrer ba collègues na ye misusu mpo bake tourner so epa na ye te c'est surprenant n'est-ce pas parce que ba collègues wana eza bato aekute na bango sika te eza bato azala na bango depuis depuis bayebi ye ya de cela des années mm. c'est-à-dire bazwa temps ya kotravailler ensemble bapasa bamoment ensemble donc aza mopaya mpona bango te. Très bien. Babi mpe mosala yango ya ye asala kobima yango ya bima na bato na basi misusu abima mpe na bacomédien. La majorité qui est des comédiens. Que des comédiens. Surtout baoyo nyonso. Mais baobima mpe na émission te baya na bapreuve baya koconfirme bandima ngai oyo nabima na Bellevue baozala te. Très bien. Bellevue eza Bellart Production eza la belle enfin eza maison de production. Très bien. Ya bafilm ok eza esika ya oyo osala masano te. Ah oui. Donc oyo aye pa Bellevue aye osala mosala. Après mosala chacun rentre chez soi. Chacun. Ce que Bellevue fait dans sa vie privée et concernant motu te. Parce que ce que eux aussi font dans leur vie privée Etali motu te. concernant Bellevue te. Très bien. Donc voilà, chacun vraiment azara na ba limite na ye. Voilà. Est-ce que cette question, il y a beaucoup de personnes, bazo kotuna yango, nous recevons aussi beaucoup, il y a ba appel et pas et pas il y a ba ah on a zalina attaché de presse, il y a maman Bellevue. Aujourd'hui, est-ce que maman Bellevue va-t-elle rester professionnelle akocontinue kosala mosala na ye ndenge asalaka na bacasting na ye oyo atalaka elongi te, akipaka moto te, nini te, apesi yo rôle par rapport ya oyo ozokomérite? Tour akokipe mpo toveyeka kipango. En tout cas tour oyo mpenza oke na Bellevue mabe na casting ya Bellevue TV okota esu te mpona minute ekomi mpenza ke bato bandima obebana na Bellevue mpo akotisi motu moko amankaki ye na TV. Eza pene okaste motu moko bo amankaki yo akomi na scène moko na motu moko na tournage ya Bellevue, moto wana mosusu abo otourne na ye. Baja banda osala na caméléon multicolore wana afingi na 12 heures na 13 heures bamoni na casting ya film osala yango esu te ata motu moko to ondima esu na epa Bellevue lokola ekutana esika Son bureau aussi. Na kati ya Bellevue na Bella Production, caméléon multicolore aye otourne na kati ya Bella Production, moto amata na esu na scène ozala te. Bellevue ndenge aza bo ayeba yango lelo eza bato nyonso bafingi na réseaux sociaux so bameki ozonga na Bella Production aoperdre mpe okabwana na bato ebele parce que bato mpenza bakomi déterminé. Ye soki atolera nyonso alekisaka nyonso makambo mosusu eleka te operdre kaka bato te oyo baentouraki oyo batravailla na ye, même bafan ne operdre bango mpo bafamille libota babengi basiliki batombo. Baza ebele. Babi balingi su komona bato pembeni ne te, surtout bato tu oyo bafingi ye wana po aza nde bien na bato nyonso, mais soki aoleka na émission déconne mpo na ye basi basali liste bato wana baolekaka lisusu te badétermine au point olâche Bellevue ya kose désabonner na chaîne ya Bellevue. Babi totikaka après alingaka nde makelele te, ye azalaka nde moto akimia totikaka, mais cette fois-ci tokose désabonner, tokokende totourne le dos lokola alingi kose protéger te. Eza mpe na bato batournaka bajouaka na Bellevue babi biso lokola tojouaka partout mais toyaka mpe ojoue awa bato wana tokutana na bango na scène libanda, oui, mais so faut tokutana na bango epa Bellevue totourne esu te. Donc ndenge aza boye faut akomi te aza obligé akoma sélectif mpo akomi yango déjà et je pense que na ye moko consciemment hein, ata motema ya maa Maria wana azalaka nango na asire elongwe internet eyebi orendre bato dur hein. Voilà. Voilà la famille, j'espère que biso nyonso tolandi na bokebi nyonso l'attaché de presse ya Bellevue Kandi, la patronne Poutine de l'écriture balobi mama Kioma Kioma. J'espère que boyoki vraiment attaché de presse na ye na baquestion oyo ezalaki posé epai ya papa Tadi Ngalapa oyo toza kaka na système ya okoyoka gu. Voilà la famille mikolo toaka na système okoyoka goût balobi famille libota en tout cas napesi bino mbote bisika bozwami bozala kimia bomela mai ya pe parce que Poutine aza kitoko Poutine vraiment aza elengi j'espère que bino moko boyoki ndenge bapesi biso message epa Demer Nyangi mokusi ya talo balobi soki oza na attaché de presse lokola Demer il faut vraiment osepela babi mwasi ya mayele babi la tête bien faite eh, baoyo bafingaka bayebi le pourquoi bafingaka mais bango moko bisika bazali babangaka ye nde parce que bayebi ke kuna nde motu ezosala la famille bayebi ke motu ya demer esalaka donc en tout cas vraiment kozala na attaché de presse lokola demer eza vraiment euh, une grâce une grâce vraiment je peux dire voilà la famille ezosala mpasi kuna oyo belvi atindaka bato belvi atindaka bato te Bellevue atindaka jamais bato bake kofinga azwa mbongo moko bapesa jamais asala yango oyebi bandeko na ngai nazokamwa neti leketchu leketchu à chaque fois osala émission alobi sara bato azoyamba azocontinue toujours koloba liloba wana ke eh, fille moko ya kizengi soki chroniqueur to journaliste moko ya kizengi afingi mama olive wana aosadresse na sara mais quelque part c'est que yo mpe lekiti na omona neti yo mpe ocomprendre makambo te ou bien yo mpe eh, oyebi différence ya kofinga na kosala analyse te qu'on se le dise parce que bapropos ya sarah oyo alobaki ezalaki kofinga te Farah, sarah adéterminé ezalaki basuggestion abandaki kosala azopose baquestion mpe bazokorépondre bon bela tonton yams ezalaki injure te vous confondez l'injure na euh, analyse hmm? sikoyo yo leketi yo moko oza na domaine wana ozo comprendre te ozoyeba sens te ya eh, oyeba kosala différence te ya injure na analyse c'est dommage mais ozobenga moninga aza kizengi c'est vraiment dommage hein? Donc ozomona tokota na terrain moko boye oyo eza glissante donc esimba te eza kitoko te hmm? eza kitoko te Vincent azoloba ke eh, Bellevue azofuta bato bambongo pour ke bafingele ba, ba, bafingele mama Olive est ce que vraiment Bellevue akoki kosala yango Bellevue aza na respect ebele mpa mama Olive ayebi ke mama Olive oyo ntango mosusu kutu bato ebele bayebi bayebi valeur ya mama Olive te par rapport à Bellevue ndenge apesaki valeur ayebi valeur ya mama wana est ce que boyebi ke Bellevue non ntongo ayoki makambo wana ayoki koyoka mpo Bellevue atalaka babiloko te ntango ayoki koyoka abengi Sarah na ndenge mabe mpenza mpo ani bosali boye bofingi mama Olive mpo anini Sarah azangaki eloko oloba parce que azalaki déjà monte boyebi mama na ndenge asunganga boyebi mama na ndenge asala boye azalaki vraiment monte même abengaki mpe tonton Yams boyoka ba audio ya mabe asalaki alobelaki bango parce que asepelaki te alors bazalaki na eloko oloba te bazwika batindelaki émission atala émission ntango atala émission acomprendre moto aza na sagesse moto ayebi kocomprendre ayebi kofaire part des choses aoyebaki no oyo eza injure te mais moto ayebi na ye te acomprendre na ndenge na yango tolobaka balobaka ke demer afinga demer afinga te demer asalaka baanalyse peut-être ezala bamot français nde ezalaka dire mpona bino ya bocomprendre ata asalaka baanalyse même babakuku eza na babakuku baza très intelligent bacomprenaka demer bayebi ke eza analyse ozomona mais eza na bato mosusu bazwa yango na ndenge mosusu la famille et ça fait très mal hein? ça fait très mal soki ocomprendre makambo te lingaka bayebisaka yo ke ointerprete na ndenge na yo mosusu eza na motu moko te ya famille libota oyo asali émission afingi mama Olive soki esalami na bacommentaire là c'est autre chose mais na bato baopesa information oyo balobela ya Bellevue eya na motu moko to afingi mama Olive mais vous interprétez ça de votre manière ezosala kitoko te et puis bato bozoyamba batalaka mpe baémission yango te bacomprendre ke bafingi ou pas mbala mo barépondaka ça fait très mal ça fait très mal la famille hmm? yango bomoni décision vraiment ebimi cette fois-ci Bellevue en a marre alembi ape na motu aza na mobali na ye aza na babelle famille na ye alors bagenre ya basorte bacritique osane de trop alors yango nomoni famille libota cette fois-ci tozwi décision bato nyonso motu nyonso oyebaki ofingi ya Bellevue oleka susu ojoue lisu te wana temps lisusu te wapusana pembeni na Bellevue cette fois-ci semblant eza te parce que soki Bellevue azokontinue kaka kosala semblant bokoki oboma ye mpe emonana parce que bwana barage kati na bino bwana mitema mabe kati na bino bokotiele mpe poison akufi. Alors il faut azala prudent cette fois-ci. Soki ye akoka kotelema te, ye moko amonaka nyonso normal, biso faut totelema na place na ye. Heureusement, Bellevue aza na bato ya bien oyo baza baentouré. So ayaki na bato ya mabe, mais nayebi te. Heureusement, Nzambe apesa ye bato ya bien, parce que soki oza na Nzambe, akoza toujours aotindela oka bato ya malamu baoprotéger yo. Yango nde esala force ya Bellevue, hein, la famille. Yango nde esala force ya Bellevue. Alors totika, totika vraiment, totika. Bobimisa, bapesi bino mpe devoir, bobimisa bavideo oyo bato ya Bellevue bafingaki. Ti sikoyo nani abimisi? Bokoka te. Bino so bozalaki na matière ya Bellevue mpena nde boloba abimaka na motu boye, abima na motu. So bozalaki nango, mais na terrain nde terrain eza déjà. Mesi bobimisaki okala bwana eloko ya malunga te ya Bellevue, pour dire que nyonso boloba eza mensonge. Parce que na moment bavérité bakota, famille bote babimisi bavérité, babimisi. Mama Thérèse alobi babimiseli ye dati, babimiseli ye, babimisela motu nyonso. Soki nani mwana adali kitambala, babimiseli ye bapreuve, bapreuve ya motu tutu ezobima. Ya Gabi, babimiseli ye. Siko ngambu na bino, bobimisa bapreuve bwana, bapreuve te. Omoni, donc sati bato baloba aloba kaka. Cette fois-ci, eza na bato baza batête bien fait, baza wana mpona Bellevue. Cette fois-ci, tokende yango boye, tozwi mpena koencadrer bilo. Motu mosusu akotya likolo te, moto atya likolo te, moto ameka lisusu te. Nde bande komeka, bosa n'importe quoi, bomeka su te. Na minute oyo ekomi likambo pan otie, totie. Sikoyo biso totya na ndenge ya bien, na ndenge ya propre, na bapreuve mpenza oyo eza bapreuve moko ya bien. Tokenda na ndenge ya bien, la famille. C'est quoi au juste? Eza nini? Bokoyina ndeko na bino bongo, barage ya bongo, motema mabe bongo. Bato bana époque na bango, so na époque na bino tete boréussiraki te. Époque na ye, Nzambe asali ye grâce. Bino nyonso boza na mbongo epa mama Olive, non? Mais fe bokóma mpe lokola ye. Bozwaki bambongo mpe, fe bokóma lokola ye. Lelo bolobaki mbongo ya mokie wana, mbongo wana azosala eza mbongo neti eza mbongo ya mama Olive, mais ayebi kotourner yango. Boni boni bazwa mpe mbongo epa mama Olive, basala eloko te, Parce que aza na motu, aza mayele. Oyo azotourner lelo eza ya ye. Alors Bellevue akoki kozala jamais ingrate devant mama Olive. Botika phrase wana ya bato baoleka na baémission. Moto soki asala te, soki omai ya pamba, kozala ingrate. Bellevue aza ingrate te. Même mama Olive ayebi. Lelo osila bisala komoyoka mpasi. Boyebi, est-ce boyebi? Boyebi te. Sila nde aza na komi kobengabenga par-ci par-là, bakomi kobimisa baémission, bakomi kobimisa baémission, baémission baoyo baese basala, baoyo bafinga mpena mama Olive, bafingi, eyokanaki bafinga. Sila akomi mal à l'aise parce que azocomprendre ke bato nde baloba mabe mpona mama Olive. Lelo bavideo wana ekomeli mama Olive. Ozomona, ekomeli mama Olive. Même oyo basara tola basalaki, ekomeli mpe mama Olive. Siko mama Olive ye mo nde azoyeba kodétecter kote nini oyo bafingaki na kote nini bafingaki te. Donc bana famille, makambo eza ya kobeba makasi. Babi vérité, hein? Vérité ate ebombami ndenge nini, sukasuka esalaka nini? Ebimaka. Nde tokómi na moment wana. E bande koyebisa Sila: pekisa bato na yo, zongisa bango mpo ozalaka na bango, solola na bango ndenge Bellevue asala. Parce que Bellevue asala yango. Bellevue alongolisi bato ebele baémission, je vous dis, alongolisi bato ebele. Bakovoda oti omonaki akomi moko baye kosala baémission mpona bo. Bellevue alongolisi bato ebele baémission. Yango omoni réserve ezalaki makasi na kota famille libota, parce que abandaki kosala yango, mais bondimeka te. Mais Sila asala yango te. Lelo so bokei na émission pa ese, baémission nyonso asalaki salaki, afinga ye mama Olive, alongoli yango. La famille, bokende kovérifier. Napesi bino devoir, bokende kovérifier. Alongoli baémission na pourquoi alongoli yango? Siko lelo nde Sila akomi kos'attaquer na bango, atuna kos'attaquer kuta, aza kobanga, akomi kolelalela yango. Balongoli yango e abandaki koloba nde abandaki koyoka, bandaki koyoka te. Ce que je vous dis est vrai, boke kovérifier. Ozomona, boyebi eloko te. La famille, ça fait très mal vraiment. La famille, nalingi bino mingi. Nzambe alola apambola biso. Bos'abonner na chaîne na biso, bopartager, bocommenter, ekosala biso vraiment plaisir. E toza na mpo na bino, famille libota. Vraiment, boya mbangu, bopartager émission oyo, bopartager, bos'abonner massivement, ekosala biso elengi, parce que toza na mposa ya kopromouvoir artiste na biso. Toza na mposa Bellevue akende liboso, parce que azosala makambo, azomériter. Makambo azosala, azomériter. Donc faut azwa vraiment baéloge ebele na part na biso. Voilà la famille. Donc nayaki kaka mpona kopesa mwa baéclaircissement ya makambo ya mike mike mpo boyeba déjà, cette fois-ci Bellevue a géré. Donc mot d'ordre epesami: motu nyonso akofinga Bellevue akojoue te. Tokozala kaka na baartiste oyo tomesana na bango, oyo baza bien na biso. Voilà la famille, natiki bino, se retrouve à la prochaine vidéo.